congodialogue.com. Entre biso ba congolais tozobomana kaka pamba. Eza erreur oyo ekoti zizani pona pasi na lokoso. Bayebi ke congolais awelanaka atianaka mbeli kaka pona mbongo. Soki bakaboli mbongo na groupe B, A azwi te, A faut aswana. Soki bakaboli mbongo na C, B azwi te, faut baswana. Basi ba comprena biso na Afrique nyonso tout. Donc toza manipuler kaka na mbongo. Soki tozwi ba remarque ebele ya bato basali ba groupe ebele lelo mpo na Fatshi, chef de chef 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 de chef chef euh, président de la République, mpo bayamba ye na Belgique, bawuti ba bisika ebele ebele, baye kaka mpo na mbongo. Bongo lelo sikoyo soki eleki 3 jours mission ya président esili, est ce que ba réunion bosalaki ya ba tricot ya ba mbongo ya kobeta maboko bosala so réunion mokolo nini? Président asi alongwe, asi akeye États-Unis, bosala so réunion mosusu mokolo nini? Bosalaka kaka mpo na lokoso. Continuez-vous des réunions? Batribu ebimaki ebele, babanderole ebele, babiloko ebele oyo ayemba Fatshi, les amis de Mumu, les amis d'amour, amour Fatshi, Fatshi chef, tout wana ezalaki kaka mpo na lokoso, ezalaki kaka mpo na lokoso. Toza facile na lokoso. Soki bolingi mutu lelo la ekoma lundi, lobi lobi kuna mardi, bokontinue ba réunion wana nyonso tu ya baparti, botiaki bapano babiloko tu, bozombrouye président ya république, bozokombrouye président ya république pour rien. Fo bopesa ba idée na bino na président ya république na makasi moko ya solo na président ya république. Moto oyo ayokelaka moto mawa alingaka mai ya misu na ye ekita te, alingaka nde abloke mai ya misu avant mai ya misu ebima. Bino soki mai ya misu ebimi, bozelaka mpo bosangana na kolela, ah, ah, asali nini, ah. Non, moto alingi moto na ye akangaka mai ya misu ya moto na ye ebima te, ke azela mai ya misu ya moto wana ebima, bongo bobanda kolela ne ensemble, ekomi trop tard. Botika mascarade. Président eza ya bato nyonso tu ya Congo. Soki likambo akoyebisa ye mpo ebikisa biso mpo na peuple na biso, fo boyebisa ye. Soki likambo malamu ezali yango, président tosenga. Bato ebele bakendeki Congo awa ebele, plus de 4 tours ya avion. Ntango bazongi awa, président alobi nini? O te, président aza mystique, oyebi ke ngai naye kuna na libanda, naza kuna navandi ba une semaine, nabebisi mbongo na nga banini. Bokendaki na lokoso, lokoso. Botika lokoso. Congolais zonga mutu, tika sentiment. Bato bazongaki na Congo bautaki pa président, afingi bango te, aswanisi bango te, amoni bango kutu te, bakomi kocitoye, kofinga président, koloba makambo ebele na baluba na biso babanani na baekolo nyonso tout. C'est pas seulement c'est baluba. Président aza ya baluba te. Le président aza président ya République ya Congo, alobaka yango mbala ebele. Boyede chef de l'État na baezaleli na makambo mosusu na bacondition toza na yango na baide na babranche ba mosusu ya sika, tochange Congo, totika sentiment. Soki bosali bongo te, président akoya kokende, bokorate lokola liseki, bokorate ye, tokozonga zero. Tosimba ye libela lokola atelemi bongo, mpo monguna mosusu ya étranger azonga lisusu na pouvoir te. Wana azali congolais d'origine oyo bino bolukaki. Botika komanipule ye na biloko ya lokuta. Lokuta eyaki na ascenseur, verité eyaki malembe epuis ekomaki. Bolongwa pembeni na président na makambo ya lokuta na basentiment moko inutile. Botika kopinir ye mémoire, botika ye asala mutu na ye, sala na bata mayele oyo balingi bakompagne mutu na ye ya mayele, basala baide. Botondeli ye trop, boza bato ya embrouillement. Bolibere président, azala humble, azala souple, aluka bato oyo bakosala mosala mpo na Congo. Bouti na lokoso oyo na PPRD, bouti na lokoso oyo na LP. Bouti na lokoso oyo na soki parti ya banini kuna, boye nango su ti na kati ya, na kati ya esprit ya moto oyo azalaki combattant d'origine, vrai combattant d'origine, mpo abunda, amona grenade, amona ebembe déjà, amona baliwa. Président République wana bozomona wana, amona bakata motu ndambu ndambu, amona babiloko ebele, aza na esprit ya danger. Confiance nazopesa ke non, aza na esprit. Mpona nini? Ila amoni ebele ya mabe na baassassinat na bakokata bato. Bino bomoni yango te. Botika koembrouiller na baidées na ye. Boyela ye idée ya bien. Bato ya malamu bakende pembeni na président. Toboyi te, bato ya malamu baza na idée, bokende mpe na mbongo te. Bokende nanu, tobongisa mboka. Botika lokoso. Je me rappelle ça même 10 fois, nazobandela yango ata 40 000 fois. Botikela président temps na bato ya mayele baya na baidées. Président alobaki na Kinshasa, alobi ke non, bino tu bozali awa, bozonga, boyelanga baprojet, boyelanga baidées, tobongisa Congo. C'est ça wana, parole ya président na Kinshasa. Bana Poto tu bazongaki. Mosu ayebi kaka, namonaki président, nayebi ye, tozalaka nde na restaurant moko boye. Soki amoni nga, akobeta maboko. Nga nayeda ye na boye, nga nayeda ye na boye. Nga nazalaki na président na Belgique, tozalaki nde komela masanga. Tout ça wana eza makambo ya kala. Président kolinga yo te. Mpo nini? Lokola ayebaka yo, ngai nazoloba na bino boye, président ayebi nga na kombo. Soki amoni nga na 100 mètre, bake non, Kingandi na kombo, akobenga nga na kombo. Mais yango te. Président aza camarade na yo de la République, aza camarade na yo te, aza président etandi ya Congo mobimba. Respecter le président. Boyela ye makambo te ke non, président, ozoyeba susu mokolo akendaka na, tozalaki na Ngiringiri, oyebi susu mokolo tokende na Icle na Poto, tokende na Belgique wana, moni kote mo tokenda. Makambo wana, il n'a pas besoin, le président n'est pas besoin, aza na posa nango te. Soki tozwi mwa pionnier moko asa abimi bongo, biso toaider ye, biso toaider ye. Mponi toperdre te, eza mpo na ke baluba te, makambo ebelebele te, toperdre te. Tosala bazizani, peuple azosepela na buzoba, mais mopaya, étranger, ennemi, monguna azodonke bino makasi. Tozwi pouvoir oyo, au président République akomi président République, y a beaucoup de difficultés dedans. Mais ngai na kosenga Congolais azocomprendre eloko moko te. Tozonga nano na nsima ya président wana, topesa ye baidées mpo toperdre susu kiti wana te. Mpo kiti wana, soki toperdre yango, toza na force makasi te par rapport ya bato baza bapaya. Bocroire nga, bapaya baza na armée mobimba, plus de, je crois, même plus de 8 garnisons, même 14 garnisons na ville nano ya Kinshasa. Arme boza nango, minduki boza nango, bagrenade boza nango, baéquipement militaire boza nango, boza nango nanu te. Botika koembrouiller président ya République na makambo oyo bolosala wana, c'est pas gentil. Lelo fête esili, Belgique evandi nie, Paris evandi nie, Londres evandi nie. Bobanda baréunion te. Bozelaka soki moto azoya, nazoya, boweleli batriko, bariba, koyemba banzembo banini. Sikoyo lelo réunion eza kote nini? Boexpliquer biso quartier eza na réunion mokolo nini? Tokoya réunion ya chef de l'État Fatshi wapi? Botiki na bino mpo bozwi ba 300, bozwi ba 200, bozwi ba nini. Wana eza sentiment. Botika kosala sentiment na Congo. Congo ezali eza lupango ya motu te. Tosala makambo ya solo, toaider président République, s'il te plaît. Congolais, zonga motu. Makambo tosala oyo na Bamali esalamaka te, Bachad esalamaka te, Banigeria esalamaka te, Babukina Faso esalamaka te, Baniame, Niger, Baghana esalamaka te. Boaider peuple, peuple aaider président. Tozala na bolingo moko, totika zizani, totika kokosa. Boyoka président mawa, boaider ye. Mpo nini? Aza Congolais. Soki bosali erreur, président chite, boyebaka eza mpasi mingi mpo torécupérer su Congo. Mundele atie misu, mopaya, basenzi batie misu, bato ebele batie misu mpo na Congo. Faute na biso te mpo tobotama Congolais. Faute eyali mpo na baminerais. Mabele na biso eyali futi na minerais, plein bourré. Mais bino peuple ya mabele wana, bozala ekenge, botalaka: ah, oyo eza lokuta, ah, oyo eza ya solo. Bovérifier Congo. Bazo mbrouiller bino, bo mbrouiller ti mwa ebonga tozwi ya moke wana, so president alongwe eh, boyeba ke tokozonga lisusu na difficulté makasi. Tshilombo president republique aza na ba idee ebele mais aza bloqué. Blocage yango peuple ayebi. Oyo baza ba ignorant bayoka oyo nga nalobi, peuple ayebi na ye blocage wana. Bozo mbrouiller president pona nini botie na libulu? Non. Boyela ye ba idee, ba misala, ba biloko tout tosala ndenge po tobotola pena etandi mobima ya Congo. Bino bokomi ko mbrouiller. Bozo welela ye na bilamba, bozo kangama ye na nzoto, bozo sala nini kuna? Bozo sala nini? Vous faisez rien. Kaka na bureau ya president wana ba mbolombolo bato ya mitema baza ebele ba criminel bato bakoboma bato baza ebele wana na moto akoboma president aza na kati ya bureau ya president wana bozomona na bino ye te bozomona te bozomona kaka ke non abimi boye ah president eh, eh, beton eh, na nini botika kombrouye president boyela ye ba idee ya bien s'il te plaît nasengi na bino etant que peuple individu vraiment nasengi bino merci mingi mais eza pasi naotala na mosika naotala mpenza ke non c'est regrettable mpo na président république totiki makambo mosusu totiki bapaya totiki bato mosusu boza koloba échange mais bolandi lisusu kombrouye lisusu motu aza na mwa ebonga ya kovandisa biso un jour soki nzambe alingi yoka ti président Fatshi aza na makambo ebele te ayebi makambo ya Kongo koleka bino amona pasi koleka bino boza na bandako wana moto moko te famille moko te oyo amona pasi na bamarche ya Kinshasa banda Mobutu ti lelo neti bato bamona pasi na lupango ya bakisekedi na 10 mairie tu wana bobosani yango ke ye ayebi mingi koleka bino aza na mikakatano ebele bazobloke ye mpo asala te toyebi yango bazolinga te atteindre niveau toyebi yango congodialogue.com.